Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Avocat et honorable Jekoko Mulumba, bazali cause la liberté provisoire à taux conditionné, il y a Kylian Abango, Katina 200-250 prisonniers Oyo, bakozwa liberté Wana, annonce Salemati, na mokonzi ya justice Alexis Ntambwe Mwamba, pour maître David Chimanga, avocat et Jekoko Mulumba, atalisi ete. Ka Jekoko ekokani na ba ka emblématique ya ba prisonnier politique mususu te. Ka ya Jekoko ekoki kozala d'abord en réalité situation ya Jekoko c'est normal, c'est un homme politique qui s'est retrouvé na kati ya liste ya bato ya décrispation, mais en ce qui nous concerne nous ba juristes topé ba avocat ya Jekoko tosengaki na ministre libération conditionnelle ya Jekoko. Ezali mobeko nde moto epesi yango eke moto oyo esi asali le quart de peine. Na yango Jekoko bakatelaki 18 mois. Soko zui 18 divisé par 4 ezopesa yo 4 mois et demi. El Jekoko lelo esi akokisi 8 mois jour pour jour. Etamboleli ya Jekoko ezape mabete na prison. En plus de cela ba médecin ya l'état congolais ba établir ete Jekoko aza kobela o esengeli ba kende kopesa ye traitement na mboka mopaya. A ce que je sache, ba prisonnier mususu oyo ya Tangari Kombo ba mususu bazali poursuivi pour na viol, ba mususu bazali poursuivi pour na escroquerie, ba mususu bazali poursuivi pour na abus de confiance, ba mususu bazali poursuivi pour na arrestation arbitraire, bwana ezali bakaya ba mususu. Mais likambo ya Jekoko, eza viol te, ezali arrestation arbitraire te, ezali likambo ya kofinga. Injure, nde likambo yo bazali kolandela Jekoko. Donc, na offense, donc ba infraction wana, eza ba infraction et kokanite. Na ba infraction o bazali kolandela bato mususu. Et soki ministre de justice alobi que likambo ya baka emblématique etali yete etali justice, mais avant ministre ya justice, avant ministre ya développement rural, te avant ministre ya fonction publique, te avant ministre ya justice, makambo etali justice etali ye. Et puis mobeko epesi nde ye ministre ya justice ndingisa ya ko accorder libération conditionnelle. Espoir ya liboso biso to fonde yango na mobeko. Article 35 du Code pénal congolais, livre 1er, na article 96 du régime pénitentiaire congolais, n'est pas si prérogative, na ministre ya justice ya mboka a accordé libération conditionnelle. Wana espoir ya yambo. L'espoir ya mi balé, c'est que Jekoko a rempli ma condition pour na bénéficier libération conditionnelle. Pe espoir ya mi sato, eza maloba. Promesse au ministre Asalaki na mokili mobimba ete soki ba médecin ya contre expertise ba talisi ete Jekoko aza kobela a ko signer arrêté nde yango biso toza kozela sikoyo a signaler biso arrêté po aza deja na mukanda ya contre expertise na mesa na depuis le 16 juin et si azubi ya notoza pe na biyano yango biso nyoso toyebi ba médecin misato ba yaki po basa la contre expertise ba talisi ete Jekoko Mulumba aza kobela esengeli le plus rapidement possible batinda ye na poto toza na rapport ministre aza na rapport ayebi makambo naza koloba parce que soki contre expertise elobaki yango te ministre alingaka leka na ba radio pour dire que voilà rapport aliboso ezalaki alokuta tala rapport ya mibale yango etalisi ke aza kobela te lokola ministre avandi kimia elingi koloba ete le bana français balobara nini le silence biso ba juriste lobara le silence vaut acceptation tope qui ne dit mot consent. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mokambi ya lisanga ya ba journaliste babengi na lupoto Union Nationale de la Presse Congolaise Kasonga Chilunde ayebi na kotelemela maloba ya ministre ya justice wana ye liboso ya ba membre ya tripartite gouvernement Sensa pe Seni kobengaka ba journaliste ba minable lokola bato pamba talantina kanda ebi na komata na mokambi ya lisanga ya ba journaliste ekolo Congo démocratique asengi na mikolo mibale ezali koya bolimbisi ya mokambi ya justice ekolo Congo démocratique pamba te maloba wana elongo bani penza te mpo na bajournaliste mpe ezali irresponsable na mikolo mibale to 48 heures wana soki ayebi na kozongela maloba elamu te etumbu ya kafukafu ekokwela ye elobi
Mokambi, ya Lingomba, ya ba journaliste, ya Ecole Congo démocratique, Kasonga Chilunde. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King.